Arnold Nfuma. Ok, yango ya bien. Bolanda Congo Direct TV officiel. avec David Mumbele. Acheter grasse beauté, c'est offrir à son teint un éclat qui lui ressemble. Laisser ses couleurs effacées aux femmes effacées. Liloba eza que pour que Mundele Moko à apprendre l'ingala, est-ce que intérêt ezali financier pour naie atamokete il fallait naie kola chinois anglais. Ce que naie kola l'ingala c'est vraiment pour namoni que message ya Biblia ezali nantina. Nani azav maloko la représentant ya église témoin de Jéhovah parce que surtout kena catholique au monde que pape azana Vatican yimutu asa représentant aso coordonner aso diriger l'église union sur le monde ya catholique mais bino siko surtout kena bato Abraham ba na ibi siège nango ezana États-Unis bango baza pe na représentant na bango na ba Bouddha bazana bouddhiste na ba musulman bazana ya bango yo siko bino na église na bino ya témoin de Jéhovah nani a dirigeaka église ya témoin de Jéhovah partout dans le monde. Ok, yango ya bien. Bible elobi nini pona masanga tofina totala enatangela bino. Alors komela masanga ezali mabe concernant makozongisa mutu makila tomonaka partout mutu soki makila esili ye na nzoto même bana mike il faut bazongisa ye makila alors makila siko po bazongisa ye po mutu azonga lisusu na bomoi akufa te mais bino bo préféraka kozongisa mutu makila te mais mutu akufi. Dimanche 22 mars na saloyo na 15h30. Dimanche 22 mars na 15h30 tokozwa eyano na motu na oyo liteya ya bosato e utipenza na makomami to liteya ya trinité soki tobengi tozali koloba pona Yesu soki azali nzambe tozali koloba mingi pona trinité Père, Fils et Saint-Esprit boyete hein. Ok, yango ya bien. Nandakisa na 2004 lisolo moko oyo ebimaki na Zulu na lo ya makambo Italie mosala ya monganga elobaki ete mayele oyo ezali kosalema sikoyo pona kosalisa ba témoin de Jéhovah ekokoma pona bato nyonso na bambula ezali koya anniversaire ya liwa ya Yesu anniversaire de naissance te ya liwa ekaniseli ya liwa ya Yesu Comme ici ya bato bafetaka mingi ya kobotama ya Yesu mais bino siko bokanisi ya liwa na ye moto nyonso na ndako ya Israël to mopaya moko oyo azali kofanda mopaya na kati na bino oyo alei lolenge nyonso ya makila na kotemela penza molimo oyo alei makila pe na kolongola ye penza na kati na bato na ye. Restaurant Galaxy Mambo, aux spécialités franco-africaines. Menu spécial Mambo, situé au numéro 137, rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Contact et réservation au 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo. Et bonjour, bonsoir, partout Bozolanda Bisso, grâce à WW. Congo Direct TV officiel. Arnold Nfuma. Ndenge na prometaki bino ke semaine oyo na okota muzindo na makambo ya nzambe nazaki obligé na se déplacer na kende kokuta na église oyo bino bana ko senga chaque moment que église ya témoin Jéhovah. Témoin Jéhovah ezali église oyo ezali partout en Afrique, partout en Europe, partout en Asie. Lelo vraiment na lingaki to meka kokota muketo kutana frère na biso oyo babengi na komo ya Victor ou bien monsieur Victor parce que bango bazalaka vraiment te botuna ki pourquoi bazalaka na ba pasteur te bokoye banyoso na émission ya lelo nazali na monsieur Victor awa poto partager sur makamo etali église ya témoin de Jéhovah. Monsieur Victor, bonjour. Beauté. Bonne santé. Naza très bien, merci. Ok, d'accord. Bisoto s'est déplacé poto kutana na yoto meka ko kabola muke makamo etali église ya ba témoin de Jéhovah. Beauté. Donc pona koloba na liboso oyo eza vraiment nantina ponanga lokola naza témoin de Jéhovah eza oyo tokoki komona na Biblia. Donc, na beaucoup ya Marco, to na Marc, na français, mokapo 7. Tango Yesu alobaki na bato ya Farisaï, bakondi ya mangomba na tango ya kala. Alobaki na bongo bozali ko komisa liloba ya Nzambe
eloko pamba na bon koko na bino oyo bo pesaki po pe bosalaka makambo mingi na denge wana. Donc eza ya solo na tango na ye bato mingi ba prefaraka makanisi ya bato que liloba ya nzambe. Et pona biso po que to kuyate na piège oyo to sala oyo beaucoup ya misala to acte d'apôtre chapitre 17 verset 11 elobi. Donc na tangela bino nzokande bayuda oyo bazalaki na makanisi ya malamu koleka ba oyo ya Tesaloniki po bayambaki liloba na mposa makasi penza koleka bazalaki kotalela makomami malamu mokolo na mokolo pona koyeba soki makambo yango ezali bongo. Donc biso ils a vraiment nantina c'est que ba croyance na biso esengeli kozala tango nyonso na Biblia. OK. J'espère que tozo kende bien na ndenge Monsieur Victor atangeli biso maloba ya Nzambe selon ba témoin de Jéhovah. To meka kosolo amuke sur etali église ya témoin de Jéhovah. Na église ya témoin de Jéhovah lingomba na témoin de Jéhovah. Bozwaka Jésus-Christ en tant que nani? En tant que fils de Dieu ou bien Jésus-Christ yemoko vuma azali Nzambe. Parce que et pas ba chrétien et pas ya ba église mususu libanda lingomba mususu eza en dehors ya témoin de Jéhovah bazwaka Jésus-Christ en tant que Dieu yemoko azali Nzambe. Bino bozwaka Jésus-Christ en tant que nani? Oyo izapenza motuna yantina mingi. Po soki tozali kotala na Bible, tokoki kozwa Bible na biso na Yohana, mokapo 17, verset 3. Donc, eza na Jean, chapitre 17, verset 3, na français. Oyo elakisi bomo ya seko, ba yekola koyeba yo, nzambe ya solo kaka moko. Pe, moto oyo yo otindaki Yesu Kristo. Verset oyo ezali polele. Pona kozwa bomo ya seko, tosengeli koyeba solo etali nzambe, pe ezali Yesu. Eza pona yango que ba témoin de Jéhovah vraiment basalaki boluki na mozindo na Biblia, pona koyeba Yesu azali penza nani. Et eza vraiment question ya mozindo. Et soki na pesa na yo e yano lelo, tokoki kozwa ba heure ebele. Eza pona yango que eza mokolo nini kutu. Eza na dimanche 22 mars na Saloyo na 15h30. Dimanche 22 mars na 15h30, tokozwa eyano na motuna oyo, liteya ya bosato e uti penza na makomami. To liteya ya trinité. Si soki to bengi tozali koloba pona Yesu soki azali nzambe, tozali koloba mingi pona trinité, Père, Fils et Saint-Esprit. Boyete hein. Donc c'est pour ça que il faut boya bino nyonso na discours oyo pona kozwa e yano. Donc discours oyo ezate pona ba témoin de Jéhovah. Eza vraiment pona bato oyo bandimaka yangote. OK. J'espère to comprendre mon que en tout cas biso nyonso to kozala vraiment invité ezali date dit les 20 combien 22. Le 22 na invité presque tout le monde. Tout le monde a ça du royaume où ils ont boya to kana nous réponse wana Yesu azalaka nani au juste ba misusu ba lobi aza fils de Dieu ba misusu ba lobi ye moko nzambe ba misusu ba bite mwana nzambe. Alors to za kana confusion moi mingi les 25 awa na ça royaume biso nyonso bat nyonso boya comme ça to yeba pe makamongo ndenge ni ezalaka. Mais c'est Victor to meka kosolo na muke concernant etali et lingomba o ya témoin Jéhovah bozana makamu mususu o bino bosalaka batu mususu na balingomba mususu basalaka yango te boza un peu différent toyebi te ya balingomba na mutu ezalaka bien ou bien ya bino mutu ezalaka malamu concernant makozongisa mutu makila tomonaka partout mutu soki makila esili na nzoto même bana mike il faut bazongisa ye makila. Alors makila est-ce que po bazongisa ye po mutu azonga lisusu na bomoi akufa te mais bino bo préféraka kozongisa mutu makila te mais mutu akufi bomona te bo perdre milimo ya batu eloko ni esalaka ke bino bozongisa batu makila te na église na bino parce que un témoin de Jéhovah bazongisa ke makila te ni mwana na ye. Voilà, oyo zapenza motuna ya ntina mingi et lokola bato mingi bazali na mituna ebele pona ba témoin de Jéhovah biso tosalaki nini tosalaki site na biso ezali jw.org denge bokoki komona na yango. Donc nakomeka kotala pe et tokozwa eyano na motuna na yo na site oyo. Donc site oyo bokoki komona na likolo eza na français sikoyo. Kasi soki to fina awa to kotia yango na lingala. Donc site oyo na fina. Donc voilà, bozana na minoko ebele penza. Lelo toza na 1015
15 langues nasit nabiso pour que bato mingi nabikolo dengue na dengue ba comprendre. Donc tokoma lingala et bima. Voilà, si koyo site ezana lingala. Pona kozwa e yano parce que makambo ya makila ezali motuna moko mais mituna ezali belé. Donc totiaki awa olingi koye babiso. Donc ofina awa et omoni motuna oyo bato ba mitunaka mingi. Donc nafina na yango. Nansima bokoki kogo kokita et bokomona motuna etali makila. Donc nazali kotala alors nazoli kokoluka ezali ponanini batatoli ya Yehova baboyaka bazongisa bango makila. Oyo. Donc Oyo nakotanga réponse officielle et puis lokola na yebisaki bino na liboso Oyo zanantina eza Oyo Bible elobi donc tokotala ba verset na Bible. Je cite na biso et se repose à mingi na ba verset biblique. Alors natangela bino. Ponanini batatoli ya Yehova baboyaka bazongisa makila. Makambo Oyo bato bakanisaka. Donc makanisi ya bato batatoli ya Yehova bandimaka mayele ya monganga te pe bakendaka l'hôpitalo te. Likambo ya solo. Toluka kankisi ya malamu Oyo ekoki kosalisa biso moko pe banana biso. Soki moto abeli tokendaka epa ya minganga Oyo bayebi mosala malamu pe Oyo basalaka lipaso kozanga kozongisa makila. Tosepelaka mingi denge minganga bazalaki koyekola makambo ebele. Kutu, mayele Oyo minganga basalelaka pona kosalisa batatoli ya Yehova kozanga kozongisa bango makila, bakomisi koyo kosalela yango pona bato nyonso. Na mikili mingi, moto nyonso Oyo abeli akoki kopona koboya bazongisa ye makila pona kokima makama lokola ba maladi Oyo epesamaka na makila kotia moto makila Oyo nzoto na ye endimite. Pe mabunga Oyo mingaga bakoki kosala. Soki tozali kokoba, donc article les amwa molai, mais sikoyo tokoki komona Oyo Bible elobi, pe nantima tokomona bato bazali kobongola makanisi pona yango, surtout de côté ya ba médecin. Donc pona nini batatoli ya Yehova baboyaka bazongisa bango makila. Ezali pona makambo Oyo tondimaka, kasi etali mayele ya monganga te. Ezali ya kondimana ya kala, na français Ancien Testament, to na kondimana ya sika, Nouveau Testament, Biblia esengi biso polele ete to boya makila. Soki tozwa Bible na biso na Ebandeli, chapitre 9, verset 4, tokoki komona deja na tango ya kala, tango ya Noa, to na Noé, Nzambe apekisaki yango deja. Donc, nazali na finaki yango, bon, ezali kokanisa, tablette nanga. Voilà, verset ebimi. Donc, Jéhovah lobaki na Noa, hein, kaka de bosengeli kolia mosuni na molimo na yango te. Elingi koloba, makila na yango. Donc, verset oyo imonisi que makila ezali molimo na nyama moko. Na ba Lévi, to Lévitique, mokapo 17, verset 10. Donc, denge oyo, hein, tablette nanga ezali kokanisa. Moto nyonso nandako ya Israël, to mopaya moko oyo azali kofanda mopaya na kati na bino, oyo alei lolenge nyonso ya makila, na kotemela penza molimo oyo alei makila, pe na kolongola ye penza na kati na bato na ye. Donc oyo ezala kipona bana na Israël, kolimbola mibeko to Deutéronome, chapitre 12, verset 23, de zwa ekateli makasi ya kolia makila te, pamba te makila ezali molimo. Pe osengelite kolia molimo na mosuni. Pe sikoyo tokoki kokanisa que biso ba Christo etali biso te. Kasi na acte d'apôtre, donc pona ba Christo, chapitre 15, verset 28 na 29, tozali kotanga oyo bantoma ba ponaki. Pona vraiment lingomba mobimba na ba Christo, donc acte d'apôtre, chapitre 15, verset 28 P29, to misala yaban Thomas, chapitre ya Zomina Mitano, verset kotangan, tuku mibale na mwambe, nan tuku mibale na liboa. Bon, bachif na lingala, na mekaka. Alors, verset oyo lobi. Etali penza ba Christo.
po elimo santu pe biso moko tomoni malamu ko bakise labino kilo mosusu te longola kaka makambo oyo ya tina bokoba ko boya biloko oyo epesa mimbeka na bikeko pe makila pe nyama oyo ekamolama pe pite soki bomipateli malamu na makambo wana bokozala malamu botikala malamu lisusu na miso ya Nzambe makila ezali bomoi. Donc oyo tokoki komona yango na Lévitique chapitre 17 verset 14. Donc il faut oser la moquer que ebima. Donc ezoya. Donc balevi na lingala zomi na sambo verset ya zomi na minei po molimo ya lolenge nyonso oyo ekelamu ya mosuni ezali makila na yango po molimo ezali na kati na yango na lobaki na bana ya Israel ete bosengeli te kolia makila na lolenge nyonso oyo ekelamu ya mosuni po molimo ya lolenge nyonso ya ekelamu ya mosuni ezali makila na yango moto nyonso oyo akolia yango akolongolama na yango toboyaka makila pona kotosa Nzambe kasi pe pona kopesa ye limemia ye mopesi ya bomoi. Ici koyo na article eza vraiment na ntina c'est que lokola ba témoin de Jova ba yebisaki na bedmetsan biso tolingi gangote basengelaki kozwa mayele mosusu. Donc oyo tokoki kotanga bato bazali ko bongola makanisi liboso minganga mingi bazalaki komona ete kosalela mayele mosusu na esika ya kozongisa makila ezali kolekisa ndelo tokutu koluka komiboma kasi mikolo oyo makanisi na bango ezali kobondwana na ndakisa na 2004 lisolo moko oyo ebimaki na zulu na lo ya makambo etali mosala ya monganga elobaki ete mayele oyo ezali kosalema sikoyo pona kosalisa ba témoin de Jéhovah ekokoma pona bato nyonso na bambula ezali koya. Na 2010, lisolo oyo ebimaki na journal mosusu Earth Long and Circulation in English, na anglais pardon, elobaki ete kosala lipaso kozanga kozongisa makila esengeli kosuka kaka na batatoli ya Yehova te to sengeli kosalaka bongo pona mapaso nyonso. Lelo oyo, minganga ebele na mokili mobimba basalelaka mayele ya kobatela makila pona basala mapaso ya minene kozanga ete bazongisa makila. Ata na mikili ya bobola, minganga bazali kosalela mayele na denge wana na esika ya kozongisa moto makila pe bato mingi oyo bazali témoin de Jéhovah te bazali kosenga yango. Nansima, lokola eza sujet ya mozindo, na site na biso bokoki komona ba article mosusu oyo imonisi vraiment pona nini pe tokoki vraiment kokanisa que Nzambe aboyaka yango pe ba vidéo ezalaka mingi. Ok, j'espère bozo comprendre question au botuna ki yango ke pourquoi ba témoin Jéhovah bazongisa makila te. Mais c'est Victor a expliqué clair, j'espère que tout le monde a convaincu, ou pas a convaincu, pour répondre sur le numéro 1. J'espère que vous avez rendez-vous, tout ce qui est concerné, Masanga. Nous avons une question au Binobutunaka, mais le col les anakata site. Bino pe na repé sa bino site et vous allez afficher comme ça bino mrobo tanga kanakati mais comme bolingi bomo na ya télévision ya on a ce obligé na pe sa bino na niveau ya télévision. OK. Toni to kende concerné Masanga. Concernant makambo etali Masanga. Question oyo monsieur Victor batu na kayango mingi. Parce que biso to yebi ke Bible epekisa biso Masanga. Mais et quand musara biso na ba fête o esalamaka to mona ka ba témoin Jéhovah ba melaka Masanga. Témoin Jéhovah bamelaka masanga bon tolinga to eba genre nini ya Bible o bango basalelaka comment Christ apekisa batu masanga mais bango bamelaka masanga bino bomelaka masanga pona nini na lingomba na bino bomoni teke mutu azomela masanga aosala ekobo aokende luka mwasi mutu azomela masanga aokende koluka ayoka ba miziki ya mokili ya bafali bafere bakofi ba musicien nyonso wana bino pona ni bomela masanga na lingomba na bino. Alors Elzanantina naoyo nayoki c'est que bato mingi balobaka que Christo apekisi yango
Bon, déjà, il faut na mona verse oyo ipekisi yango. Na moni yango te na Biblia. Mais denge to salaki pona makila, tozonga na site na biso. Alors, si koyo, na site na biso, na zanelika que bomona, il faut bokende na barre de recherche na likolo, Luka. Donc, pona ko la recherche, et bokoma masanga. Donc voilà, na komi masanga, na la recherche. Et ça vers makambo mingi tali masanga batoli ya Biblia. Et ce qui t'osa dit ko kende liboso tomoni article oyo. Bible et lobinini pona masanga. Tofina totala. Enatangela bino. Alors, komela masanga ezali mabe? L'art d'illuminer votre beauté. Actrice de tous les désirs, de toutes les émotions. Grâce Beauté vous invite à la découverte de soi, à l'élégance du geste qui réveille, au jeu de la séduction qui transcende, à la quête de sa vérité. Acheter Grâce Beauté, c'est offrir à son teint un éclat qui lui ressemble. Laisser ses couleurs effacées aux femmes effacées. Ne choisir que la lumière, choisir d'entrer dans la lumière. Un concept lumineux et une rencontre de l'art et la cosmétique. Grâce Beauté Cosmétique Paris est une création lumineuse et audacieuse, née de la rencontre entre un atelier de beauté spécialisé en cosmétique ethnique, de l'art en l'hommage à la femme noire et de la femme noire à la quête de la beauté universelle. Deux univers intemporels dont l'inspiration se nourrit de la même splendeur féminine. Donc, Ponako la recherche, et Bokoma Masanga. Donc voilà, Nakomi Masanga, ça la recherche. Et kobi ça vers makambo mingi tali masanga batoli ya Biblia. Et ce qui t'osa dit ko kende liboso tomoni article oyo. Bible et lobinini pona masanga. Tofina totala. Enatangela bino. Alors, komela masanga ezali mabe? Tomoni na Banzembo, tot psaume 104 verset 15, na Bible na lingala ya lelo oyo, donc Bible ya bâtiment de Jéhovah te. Vinu et sepelisaka mitema ya bato. Mafuta engengi saka bilongi na bango pe bilei et pe saka bango. Victor, s'il te plaît, zonga dans le sous-place on le bine bandi le vinu et ça la kanini. Vigno et sepelisaka mitema ya bato. Ko sepelisa webi keza kwiti muntalangwi. Alors, totala, là c'est juste kotanga verset moko ya Bible et tomona ba verset mosusu. Hein. Alors, oyo bato balobaka na mabota mingi masanga e zanga kate na tango ya kolia. Na mabota mosusu komela masanga e pekisa mipenza. Pona nini boke sini wana nyonso? Makambo denge na dengende e tindaka bato bazala na makanisi e keseni. Nanda kisa bon koko bokolon gono ya nzoto pe mangomba. Sikoyo Biblia e lobinini. Biblia e pekesi kolangwa masanga to komela kolekandelo. Kasi e pekisite komela nandelo. Pona yango to koki komona buku ya moko ba Corinthi, mokapo 6, nzela kotanga 9 ne 10. Donc 1 Corinthiens, chapitre 6, verset 9 p 10. Donc là, ils ont pona ba Christo. Boni. Boyebite ete bato bazangi boyenge bene bakozwa libula ya bokondi nzambete. Bomiko sate. Ezala bato ya pite, basambeli ya bikeko, bato ya ekobo, mibali oyo bazwama pona kozangisaka na bangonzoto ya denge oyo e bongisamate, mibali oyo balalaka na mibali, miyibi, bato ya lokoso, balangwi masanga, bafingi pe babotoli bakozwa libula ya bokondi nzambete. Tokoba article. Kutu. Banda kalakala. Basi pe mibali oyo bazalaki kosambela nzambe bazalaki komela vinyo masanga oyo Bible ya elobeli mbala koleka 200. Tokoki kozwa jeunesse to ebandeli mokapo 27 verset 25. Nansima lobaki ete yaka na yango pene nangai po nalia mwa nyama nya mwana nangai po molimo nangai e pambola yo
bongo ayaki na yango pene na ye pe abandaki kolia pe ayelaki ye vinyo pe abandaki komela. Beaucoup ya mosakoli to Ecclésiaste, chapitre 9, verset 7, et lobi boye. Lia bilei na yo na esengo pe mela vinyo na yo na motema esengo. Lokola vinyo e pe sakamoto esengo, bazalaki kosalela yango na bafet nandakisa na oyo ya libala. Ezali na fete ya denge wanande Yesu Kristo asalaki likamwisi to miracle na ye ya liboso. Abongolaki mai na vinyo oyo eleki kitoko. Oyo tokoki komona yango na Jean to Yohan chapitre 2 verset 1 kino 11. Bazalaki pe kosalela vinyo lokolan kisi ya monganga. Nandakisa Thomas Polo na makoma mimo santu akomaki na 1 Timothée 5:23 1 Timothée 5:23 komela lisusu maite kasi salelande moi vinyo moke po na estoma na yo pe ba maladie oyo obela belaka. Donc Biblia etie mesir ya masanga oyo moto asengeli komela. Tito chapitre 2 verset 3 elobi kozala mombo ya vinyo te. Yango etaliyo na nini. Mbula na mbula mabota mingi e nyokwa makapona moboti moko to bango nyonso mibale balangwaka masanga. Komela koleka ndelo e bemisaka makama mingi atape ba accident ya motuka. Pe ntima ya bambula mingi komela masanga mingi koki kobebisa bongo motema libale donc elingi koloba le foie pe estomac. Biblia ilobi nini. Nzambe alingaka te ete bato balia to bamela koleka ndelo. 1 Timothée mokapo 3 verset 2 na 3. Donc là awa tomoni ezali pour que mokengeli to pasteur to berger na lisanga asengeli kozala moto ya denge nini. Yango wana mokengeli asengeli kozala moto oyo azali na likambo te ya kofundama na yango mobali ya mwasi kakamoko. Moto oyo aleki sakandelo te na bezaleli na ye, moto ya makanisi malamu, moto ya makambo ya molongo, moyambi bapaya, moto oyo ayebi koteya, molangwi masanga te, pe aswanaka na bato te, abetaka bato te, moto ya makambo makasi te, moto alinga bitumba te, moto oyo alinga bongo te, etc. etc. Donc, Nansima asepelaka te na bato oyo bazangi komi pekisa. Biblia elobi boye na masese to Proverbe chapitre 20 verset 1. Vinyo ezali moseki. Masanga oyo eluengisaka ezali na makambo mobulu pe moto nyonso oyo azali kotika yango ebungisa ye azali na bwanya te. Masanga ekoki pe kobungisa moto oyo azangi bwanya. Nzela ya denge ebebisaka likoki na ye ya kosala oyo ezali malamu. Beaucoup ya Oshéa chapitre 4 verset 11 elobi boye. Vinyo na vinyo oyo ya elengi. Yangonde biloko oyo elongolaka makanisi ya malamu. Mobali moko na nkombo Jean azwaki liteya ntima ya kokutana na likama. Ntima ya koswana na mwasi na ye akendaki na hotel moko amelaki masanga mingi pe asalaki ekobo likambo oyo na ntima epesaki ye mpasi mingi na motema pe azwaki ekateli ete akozongela yango lisusu te. Komela koleka ndelo ekoki kobebisa nzoto bizaleli pe boyokani na biso na Nzambe pe Biblia elobi ete balangwi masanga bakozwa bomoi ya se kote. Tangi toltangaki article eza mwa molai. Mais oyo tomoni que ezate bato basengeli te komela alcool to masanga kasi basengeli te kozala balangwi masanga. C'est-à-dire que Bible est encouragé biso kolanga na témoin de Jéhovah kozala na bokati kati na yango soki na mela il faut na mela mingi te pour que toujours na koki koza maître na ba makanisi nanga pe misala nanga. D'accord. Tozokende presque na suka totikali na mituna mibale kaka. Na ebi na ba église nyonso batiaka ekulusu oyo babengi croix. Ekulusu ezalaka na ba église nyonso. Ba église nyonso ba chrétien bato bazondimela Yesu Masiya singi na bango ezalaka ekulusu. Mais soki nazotala awa ndenge toza siko awa
na salle du royaume nazomona bino bosalelaka mingi batémoin Jéhovah bosalelaka mingi ekulusu te bosalelaka croix te tandis que so tamboli na église mingi croix tango Yesu alobaki que tout est accompli nyonso ekokisami do ezalaki na croix siko signe wana eza signe ya ba chrétien oyo batambolaka nango mais pourquoi bino na église ya témoin de Jéhovah bosalelaka croix te ekulusu te mutuna penza ya ntina lokola olobaki bato mingi bakanisaka ke eza signe ya ba Kristo. Donc denge tosalaki liboso pona nini batémoin de Jéhovah basalelaka ekulusu te na losambo tofina tomona. Donc eza article ya mokuse hein pe article mosusu eza na ntina mingi bato mingi bamonaka ekulusu lokola elembo ya bo Kristo na mokili mobimba. Biso batémoin de Jéhovah tozali ba Kristo. Kasi tosalelaka ekulusu te na losambo na biso. Pona nini? Ya liboso, Biblia e monisite Yesu akufaki na ekulusu te kasi nde na nzete moko pamba. Lisusu Biblia epesi ba Kristo mitindo ete bakima losambo ya bikeko. Yango elingi koloba ete basengeli pe te kosalela ekulusu na losambo. Donc, natoko danga ba versete, mais nako cité pour vérifier. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 14. Donc 1 Corinthiens 10 14, puis 1 Jean chapitre 5 verset 21. Tobo sanate maloba oyo ya Yesu ete na denge yango bato nyonso bakoyeba ete bozali baye kolinangai soki bozali na bolingo na kati na bino. Jean chapitre 13 verset 34 et 35. Na yango Yesu amonisaki ete ezali bolingo ya solo solo nde e komonisa baoyo bazali penza baye kolina ye kasi ekulusu te to eloko mosusu te. D'accord. Concernant makambo etali église ya témoin de Jéhovah dernier mutuna na ngai ezali boye ezali ke organisation ndenge église na bino ezalaka eza bien organisé, félicitations d'abord, ezalaka bien organisé presque partout, ce n'est pas en Europe seulement, tous en Europe, non, même en Afrique eza bien organisé. Mais sikoyo nani azav maloko la représentant ya église témoin de Jéhovah parce que surtout kena catholique au monde que pape azana Vatican yemuto asa représentant aso coordonner aso diriger l'église union sur le monde ya catholique mais bino siko surtout kena bato Abraham ba na ibi siège nango ezana États-Unis bango baza pe na représentant na bango na ba Bouddha bazana bouddhiste na ba musulman bazana ya bango yo siko bino na église na bino ya témoin de Jéhovah nani a dirigaka église ya témoin de Jéhovah partout dans le monde. Eza motuna ya vraiment yantina et dengeto mesani si tepesi e yano. Donc awa tokoki komona na ebongi seli na biso. Donc nazali koluka lisanga ya mikolo bakambi ya batateli ya Yehova ezali nini. Donc nafina puis natanga moke donc article eza vraiment moi molai donc nakotanga kaka e bandeli. Donc est-ce que Natanga et Bandeli? Oui, Natanga et Bandeli. Lisangani, il y a Mikolo Bankambi, Ezali, moi, et tout le coup, il y a Ba Christo, tout groupe, il y a Ba Christo, Oyo, Ba Komeli, Nailimo, Oyo, Ba Tambuisaka, Mosala, il y a Ba Témoin de Jéhovah, na Mokili, Mobimba. Mosala, na Bango, et Sangisi, Makambo, Mibale. Ba Tambuisaka, Mosala, Yako Bon Gisa, Mateya, ya Biblia, Oyo, et Bimaka, na Mikanda, il y a Ba Témoin de Jéhovah, Oyo, ba yekola kanamakita pe na biteyelo to école na bango selon Luc chapitre 12 verset 42. Ba kambaka mosala ya bâtiment de Jéhovah na mokili bimba ba tambuisaka mosala ya kosakola pe denge ya kosalela bongo na bakabo. Na siècle ya liboso bantoma pe bankulutu ya Yerusalem bazalaki kozwa bikateli minene pona bolamu ya lisanga mobimba ya bo Kristo. Lisangani ya Mikolo Bankambi et Landaka Dakisa Yango. Oyoto Koki Komona na Acte d'Apôtre, chapitre 15, verset 2. Misala ya Bantoma 15.2. Kasi, Tango Bakabwani pe Tembe Moko Makasi e Bimaki na Kati na Bango, pe Polo na Barnabas ba Salaki e Bongeseli ete, Polo na Barnabas pe ba Mosusu na Kati na Bango, ba Mata e pa ya Bantoma pe Bankulutu na Yerusalem pona Tembe Oyo. Denge moko na mibali wana ya sembo, bandeko ya lisangi ya Mikolo Bakambi, bazali bakonzi ya batatoli ya Yehova, te. Batika ka
pardon, patikaka Biblia et tambuisa bango. Na denge yango ba monisaka ete bandimaka ete Yehova atia Yesu Christo mokonzi ya lisanga. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 3, Éphésiens chapitre 5 verset 23. Penantima bokuki komona palzali penza banani pe mosala na bango zali penza nini na site oyo soki bozana mwa curiosité pona komona yango. D'accord, donc comme presque na suka avant na pesa monsieur Victor Maloba ya suka na linga ki na pesa mbote na batu nyonso balanda ki biso na bosanité Doudou Masosa européen place azali Alberto Kalele Stone place azali mbote na bosanité ya Rachel Bunga. Donc merci susu na ya Willy Sionga na mama na biso Lydia Bangala makamuno anzambu linga ka mama Lydia yango yo tozana frère Victor tozo solola yango Christian Matondo ya Adi Mukiri place azali mbote ya mingi na bosanite Abel peselanga mbote na Jetu Mukwala place azali Leomboma na Autriche. Frère Victor tokomi na biso nasuka question ya suka ezali boy lingala nyonso ozoloba oyo natikelaki yo tan oloba na yo oloba oteya. J'espère que bato bazuvuma ba makamususo bato babana ko poser ba question wana yebate. J'espère ba ko se retrouver na rappeler bino ke ezali dernière fois te to ko senga susu ndele pa ya ba dirigeant bazali ba ko pesa biso le susu papa Victor poto yambaye to yambaka ye kaka na be mission avec l'exhibition en même temps bokende susu na kata site ezali wana site yango na hôtel bino tout à l'heure bo mona yango bokota na kati ba question nyoso boko poser mais ngai pe na kozongela ye lisusu pona yebike boko benga ngai po botuna ngai lingala nyoso zoloba bien makasi boye toloba ki osa congolais alors osa non congolais. Ah, eza motuna oyo eza vraiment intéressante, merci pour na motuna na yo tango nazalaki na France pour naza français ba congolais bazalaki mingi na mboka nanga yango wana pona ko prêcher na bango na monique lokola française à moi kilo donc na bandaki ko yekola li lingala et ngai tango nazalaki mona kelasi pona ko yekola minoko ya bapaya zalaki mpasi ata anglais ata espagnol pona nga na kokaki yango te mais nini ozaki maîtrise mbala mo ya lingala. Ah alors et comité mbala moko na sali ata 2 ans pour na ko maîtriser yango. Et dès que en fait témoin de Jéhovah organisé cours de langue tozalaki na ndeko moko oyo azalaki na Kinshasa le baki lingala vraiment le baka lingala très bien et à la kisaki biso vraiment denge yotokoki kosala yango donc na sali cours et malembe na nzela ya ilimo santu ya Jéhovah na bondela ki mingi pona yango siko na komi na niveau wana. OK d'accord liloba ndo ezali nini na bat nyonso oyo bazolanda liloba eza que pour que Mundele Moko à apprendre l'ingala, est-ce que intérêt ezali financier pour naïe à tamokete il fallait naïe kola chinois anglais ce que naïe kola l'ingala c'est vraiment pour na monique message ya Biblia ezali nantina ce qui te pour ça na koye kola l'ingala ezate et na lingi ko profiter pour na yango pour na komona vraiment bolingo ya nzambe pour na bino kala mingite na mokili mobimba pour komona invitation ya denge oyo à partir au 14 mars to ko invité bateau pour na ko kanisa anniversaire ya liwa ya Yesu anniversaire de naissance te ya liwa et kaniseli ya liwa ya Yesu comme ici ya bato ba fetaka mingi ya kubota ma Yesu mais bino sko bokanisi ya liwa na yi wana ezaka mwa rare ezapenza yo otomoni na Luka 19 donc ils en a français mais na lingala à lobby boko ba kosala boye pour na kokanisan gaya donc lokola et salamaki mokolo ya Pâques tomonique ezali bala moko na mbula et mbula oyo est commis na mardi 7 avril donc awana Athènes et kozala na salle oyo donc na pesi adresse parce que même pour na discours il y a 22 mars eza rue Lesvou numéro 44 na Athènes. Même na mokili mobimba bokomona invitation ya denge oyo eza na Kinshasa, na Brazzaville, na Bruxelles, Paris, Allemagne, bipa nyonso. Donc soki bomoni yango bokoyeba que eza pona kokanisa liwa ya Yesu. OK. Merci ezalaki frère Nabiso Victor na micro ya David Mombele M6 Kosi na Yuda. J'espère que tu rekutana lisusu na prochain numéro. C'est parti. Merci. Arnold Fuma. Qui yango ya bien.
Bolanda Congo Direct TV officiel. avec David Mumbele.